mabanga. Kayas mélangé na sima, na sable. Yango sali semela. Kayas mélangé na sima, kayas sima, sable, yango sala semel. Donc ils ont mélangé ndenge za boye et likolo ba pavé yango. Chap ba pavé pona droiture na dimension ya kobanda kotonga. Oui. Oh, ils ont semel bazo koule déjà. Olokoti diama. Olokoti diama na lupango na biso 10%. Awa ta ingénieur muta lokoti yango. Papa Jean. Ata maître ki wul. So lokoti diama fo pesa. 10% pananga. 10%. 10% tokete kango na ngai. Foto ke te kananga. Ngamo ko en personne na zona hotel ati diamete kama prix to yo kana hotel ko bare ngamba yo pose la 10% na wana nga soto ke ina na